Na bino, merci oza ebe bosala télévision na bino mpona kolanda Info Lingala, journal ya pepo na pepo. Tofongola journal mpona somno chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya présidaki jeudi 14 août réunion ya bacadre ya Union sacrée de la nation na Pullman Hotel, na cadre ya kopréparer congrès ya plateforme oyo. Héritier Mapine Miba d'état. Jeudi 14 août, na chapiteau ya Hotel Pullman na ville ya Kinshasa, mingi mpenza na commune ya Gombe, chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, haute autorité politique ya Union sacrée de la nation, asangisaki mpo na troisième fois na moins ya 2 semaines bamembre ya présidium ya plateforme politique oyo. Annonçaki yango na dernière rencontre na bango oyo esalemaki le 10 août euti koleka. Bosimba mpe boyebake bapoint ya ndenge na ndenge ezalaki abordé kati na yango: adoption ya nouvelle charte ya Union sacrée de la nation, règlement d'ordre intérieur na bango, mpe convocation to fixation ya date ya congrès ya plateforme oyo. Nde na suka ya misala oyo, boyebake badécider baassise oyo ezali prévu le 30 août ezali koya boye. Nouvelle charte ya Union sacrée de la nation ekozala bongo adopté boye. Interrogé na suka ya séance de travail oyo, secrétaire permanent ya Union sacrée de la nation, professeur André Mbata Betukumesu, ye atalisi ke présence permanente ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na baaktivité ya présidium ya Union sacrée de la nation ezali kotalisa détermination na ye mpo na koluka koredynamiser plateforme oyo ezali kodiriger République démocratique du Congo, kokotisa cohésion, respect mutuel mpe biloko ya ndenge na ndenge eyebana kotambola na ndenge ya malamu na kati ya Union sacrée de la nation. Ministre ya Infrastructure mpe ya Travaux publics John Banza, ye akitaki na terrain jeudi 14 août mpo na koinspecter bachantier majeur. Nadine Asiona, Christian Kengebeni. À peine kozala installé na bafonction na ye, ministre ya bainfrastructure mpe travaux publics John Banza Lunda bakiselaka l'homme du terrain, alongoli kazaka mpe alati babote mpo na kokita na chantier. Nde mokolo ya jeudi 14 août 2025, atamaki véritable tournée marathon à travers ville province ya Kinshasa mpo na koinspecter ebele ya bachantier. Bosengeli koyeba ke visite na ye, abandaki yango na Kinshasa, na quartier Tiyo, kuna na commune ya Kimbanseke, epai wapi mobange na érosion eza komenacer makasi. Yango eza vraiment koexiger intervention moko na lombango. Direction ezalaki bongo na rocade ya sud est, axe oyo ezali stratégique destiné ya korelier sud ouest mpe sud est ya capitale. Na nsima bakomaki na Buma. Ministre ayebaki solo koconstater avancement ya pont clé entre Kimbanseke mpe Ndjili. Plus loin encore, na Kimwenza, na site ya Biseka, ebele ya bamisala ezali vraiment koavancer na grand pas. Projet oyo ya rocade, bosengeli koyeba ke yango ezalaka lancé epai ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na juin 2024, oyo ezali koreprésenter chantier moko colossal ya 73 km ya double voie na caniveau, trottoir mpe échangeur. Financement nango ezali na hauteur ya 273 millions de dollars na cadre ya programme sino-congolais. Kuna amobiliser ministère ya bainfrastructure, ACGT, Sicomines mpe baentreprise chinoise. C'est quelqu'un de très sobre mais de très efficace. C'est quelqu'un de stratégique. C'est-à-dire que avant bana makambo, il fallait apalper de près makambo yango eza ndeni. C'est comme ça que aujourd'hui adécidaki akita na terrain, avisiter bachantier ya minene oyo ezali ya banzela. Omoni nde tokoti nzela ya rocade, misala minene ezomonana, mais bana mboka bazomona yango mpenza nanu te. Alors il fallait ye akita, atala yango comme ça. Soki olandi na maloba na ye, partout il est passé, azovérifier badeadline nango, ayebaki awa ebandaki quand, ekosuka quand, ekozala livré quand. E biso nde tolobaki, biso toza wana na nsima na ye mpona kotia ye maboko, mpona korappeler ye esenga ya bana mboka, mpo biso tozali na base na population. Donc à tout moment toza wana mpona korappeler ye devoir na ye eza nini, batie ye wana mpona nini. Biso bahabitant ya quartier Buma, toza juste na commune ya Nsele. Alors tosepeli, tomoni visite ya papa na biso John Lunda, ministre oyo papa na biso mokonzi ya mboka président. de la République Fatshi Beton atindi mpo na suivi ya kocontrôler niveau oyo nzela ekomeli. Sur terrain, John Banza Lunda a échangeaki na ba équipe oyo bazalaki wana mpe ba se pencher na ba obstacle oyo bakutani nango. Tomoni bongo question ya ba expropriation kuna, a insiste na accélération ya ba travaux mpo na kolivrer na Bakinois ba infrastructure moko moderne, capable fluidifier ya circulation mpe kotransformer visage ya capitale. Touti komona ndenge nini banzela ezosalema na rythme ya kitoko, na qualité ya kitoko. Tozopesa mokonzi ya mboka merci, topesi ye merci mingi na likanisi azwaki mpo na kosala banzela oyo depuis indépendance etikala kosalema te. Awa toza na 73 km, rocade sud-est na rocade sud-ouest. Nsima nango tokozala na rocade nord-est na nord-ouest. Mpo na nouveau patron ya bainfrastructure, message eza kaka clair, ezali bongo ya proximité na terrain, engagement total mpe détermination ya koconcrétiser vision ya chef de l'État mpo na Kinshasa. Président national ya Union congolaise UCO na mokuse, professeur Daniel Nkoko Samba, ye alansaki misala ya koinstaller cabine ya courant na Mbanza Ngungu na Congo Central na nzela ya honorable Efremi Sumbu. Héritier Mapindemi, Fabrice Lundundu. Bana ya Mbanza Ngungu na province ya Congo Central bapambolami mingi mpenza na cadre ya kotia lotiliki kuna afin que bapoche ya molili eyeba na kosila. Vice-premier ministre mpe ministre en charge ya économie nationale, professeur Dr Daniel Mukoko Samba, azali koconfirmer toujours engagement na ye en faveur ya développement na communauté locale. Mercredi 13 août 2025, na intermédiaire ya député national Efremi Nsumbu, ye alansaki officiellement misala ya installation ya cabine électrique oyo ekopermettre mpona koélectrifier quartier Loma 1 ndama quartier Loma 1 na Mbanza-Ngungu na province ya Congo Central. Bosimbaki lancement oyo ezalaki très salué epai ya population ya Mbanza-Ngungu na province ya Congo Central. Bango nyonso batondisami na esengo, bazali kosepela na misala kitoko mpe ya malonga oyo vice premier ministre mpe ministre en charge ya économie nationale, professeur Dr Daniel Mukoko Samba, azali kosala na fief électoral na ye. Lancement oyo epesaki esengo na ndenge ya kosakana te, ndenge kaka bino moko bozali komona. Bosimba mpe boyeba ke quartier Loma 1 na Mbanza-Ngungu, population asepeli, babeti maboko, balobi professeur Dr Daniel Mukoko Samba azali mobikisi na bango. Bosimba mpe boyeba ke bamilitant mpe bacadre nyonso ya parti Union congolaise UCO na mokuse, bango nyonso bazalaki présent na cérémonie ya lancement oyo. Bango nyonso badefilaki, basalaki carnaval na ndenge ya kosakana te, badrapeau ya UCO na maboko na bango, loyembo na monoko, basepelaki mpe batalisaki esengo na bango. Bango nyonso balobi ke na nzela ya député national Efremi Nsumbu, lokola misala oyo ezali lancé kala mingi te, ekowumela te ekosila, bana ya quartier Loma 1 na Mbanza-Ngungu na province ya Congo Central bakozala éclairé na courant moko ya malonga. Nyonso wana don ya professeur Dr Daniel Mukoko Samba, pamba te kuna ezali mpe fief électoral na ye. Misala ya boye ezangaka te kobota mbuma. Nani akondima professeur Dr Daniel Mukoko Samba te na Mbanza-Ngungu na province ya Congo Central? Pamba te ya boye etikala kozala te. Bana ya Mbanza-Ngungu balobi basalaki choix kitoko, esengeli babukaka ntango nyonso mbuma na yango. Ezali boye. Commandant ya 14e région militaire ya Task Force, général major Stazin Kizimu, ye aorganizaki mobange na parade militaire. Bolanda badetail elongo na Christian Kangibeni. Tia na mutu na bino te que ata jour moko na ndoto ngai nakokende na M23, lokuta. Na nsima ya kozonga na mboka après séjour médical na ye na étranger na ordre ya hiérarchie, commandant ya 14e région militaire mpe commandant ya task force ya ville ya Kinshasa, général-major Stazin Kazimu Mbuyu apresidaki parade moko ya kafukafu na intention ya belema ya unité oyo mpe ya bataillon ya PM oyo ya état-major task force ezwami na aéroport ya Ndolo. Ezalaki bongo le 12 août 2025, après moment ya baprière mpe baexhortation epai ya aumônier Odon Willy Kiambo, général major Kizimu Stazin abandaki nanu koféliciter bacompagnon d'arme na ye mpo na mosala ya kitoko oyo basali durant absence na ye na mboka. Bongo na nsima arapelaki bango mission ya task force oyo ezali koprotéger ville ya Kinshasa contre posa mabe ya ennemi mpe koprotéger bainstitution nyonso oyo ezali légalement établi mpe koassurer quiétude ya population. Numéro 1 ya 14e région militaire ainsistaki mingi na discipline oyo esengeli ezala base to na exécution ya baordre nyonso ya hiérarchie. Alobelaki loyauté envers commandant suprême avant asenga bango bazala bongo na vigilance bango nyonso. Liboso kopesa bino longonya mpona mosala bosalaki na absence na ngai ntango nazalaki na soin. Ngai oyo nazongi, tokontinue kaka rythme na biso, parce qu'il faut boyeba, task force, mission na bino ezali kosécuriser ville ya Kinshasa contre toute tentative ya déstabilisation ya mboka, contre toute insécurité. Yango na unité oyo ya task force, tolingi bato oyo bazali loyaux envers l'autorité suprême, bato oyo bazali loyaux envers leur patrie. C'est ça la task force. Général-major Kizimu atiaki to ametaki en garde bamilitaire nyonso oyo bakozala coupable ya trahison envers mboka na biso République démocratique du Congo, mpe asengaki na bango bazala na collaboration ya malamu elongo na bacompatriote civile. Nayebisi yo ke civile aza monguna. Sikoyo soki yo ozobatela civile te, oza soda mpo na kosala nini? Bosimba mpe boyeba ke parade oyo esukaki na remise ya banouveau testament epai ya pasteur Odon Willy Kiambo, nyonso mpo na kosenga na bamilitaire batambola alima selon maloba na Nzambe. Bozoyoka, trahison ezali nini? Communauté Ithna Asharite du Congo elongo na représentant légal na bango, son éminence Malan Youssouf Kembo, bazalaki mokolo ya jeudi 14 août na salle Le Réseau na Kasavubu mpo na cérémonie Arabaïn. Nadine Asona, reportage. Communauté Ithna Asharite du Congo, CEICO na mokuse, base retrouvaki jeudi 14 août 2025 na salle de fête Le Roseau kuna na commune ya Kasavubu na ntina ya kokanisa 40e jour après assassinat ya petit-fils ya prophète Mohammed, ezali bongo Imam Hussein. Ezalaki occasion mpo na bamusulman ya CEICO base souvenir lisusu na barbarie oyo ekomelaki moko ya baimam na bango. Na ntina wana, prière d'ouverture esalemaki mpo na kofongola milulu ya Arbaïn. Ezalaki mpenza occasion mpo na bango kolela lisusu mpe lisusu kokanisa mpasi oyo Imam Hussein ayokaka. Parmi baintervenant, tomonaki Maolana Isa oyo alobelaki bacirconstance ya assassinat ya Imam Hussein oyo akufaki mpo na kodéfendre baintérêt ya islam, mpe ye nde azali lelo molobeli na biso epai ya Allah. Mpo na Maolana Rajabu oyo azalaki intervenant ya mibale, ye atalisaki bamizilma bamemorizaka baévénement nyonso ya islam, surtout bandeko basi bazalaka mpe associé na oyo nyonso elekaka na islam. Mpo na ye, Imam Hussein azali mwinda mpe lobiko, pamba te alingaki trahison te. Troisième intervenant ezalaki ye moko représentant légal ya CEICO, son éminence Maolana. Maulana Yusuf Kembo, oyo alobelaki likambo etali kondima to mpe foi na mozindo. Alobelaki ba musulmans nyonso ba perdaka kondima te, ata ba difficultes eleki ebele, bamipesaka tango nyonso na losambo, ndakisa ya Imam Hussein oyo lelo azali considere lokola maitre ya ba martyrs mpo aboyaki humiliation. Nde na suka ya nyonso, Maulana Ibrahim asalaki resume ya Arbaïn na micro ya Info Lingala. Yango te eza evenement monene na monde entier, esika nyonso bato baza ba chiites bazali kocelebre yango. Yango biso RD Congo baoyo bazali na kocelebre yango mpo na kolakisa mawa wana tozokabola yango na bango. Mpo Imam Sadi alobaki nini? Bolamu ya Nzambe ezali to mawa Nzambe ekozala nini? Rahma ya Nzambe ekozala epai banani? Epai ya baoyo bakokabola mawa na biso. Na nsima, bango nyonso batalisaki sentiment ya mpasi na kotangisaka mai na miso mpo na mpasi oyo ekomelaka Imam Hussein. Na commune ya Masina, mikolo oyo euti koleka, kolela na kolela eza ya kosakana te mpo route abattoir na Petro Congo Hotel de Ville abuki bandako nyonso oyo eza penepene ya macadam mpo na kobongisa nzela monene. Michael Brice Toto ba detail. Leta nde mokonzi, leta akufaka na ye te ata ba mbula eleki. Tozali awa na avenue Mama Mobutu oyo eyebani mingi na kombo ya route ya Abattoir na Masina Petro Congo. Bato oyo bayiba mabele ya leta bapusana ti penepene ya macadam. Toyebi te soki bamonaki ba limite ya ba mapango na bango ezalaka mike to nini. Mulunge elekaki tellement papa John nde abandaka système alobi ah liboso na ngai espace ya monene ezali napusa nanu ti pene ya macadam natala nanu soki ba jour eleki soki eloko nini ekosalema ba mois eleka leta alobaka na ye eloko te mbala moko mama Therese mpe alobi akobukana te alobi papa John apusaki ngai mpe natikala tintin un temps ye mpe apusa bato nyonso mpe bakoti na système ndenge kaka balobaka babukana daya nzela ezalaka monene ekonda après plusieurs années lelo ndenge boza komona lokola leta akufaka te na projet na ye ya kodesenclave mpe kofongola nzela mpo na kocombattre embouteillage oyo ekoma konyokola population na ndenge akozakana te. Botala ndenge baengin ekitaki sur place. Pas de pitié veut dire mawa eza te, eza kobuka nyonso plus de 10 mètres ya macadam nyonso eza kolala o ndako ya etage o maison commerciale o ndako ya basoso ndako ya bangulu panneau publicitaire nyonso eza kobukana eza kolala na se. Botala neti bamama oyo batikali se yolela loboko na litama bazo constate se ba dégâts baloba nini ye misusu basengi mwa derogation bapesa bango mwa quelques jours avant bazwa mpe ya bango makambo lokola bandako ya etage oyo mpe université sepromade. Ah oui, balobaka la loi est dure mais reste la loi. Pasi na motema kasi leta nde mokonzi, bozwa mayele. Toyota yango masolo etali education mpona nzonoka institut technique de météorologique ITEMAT Ndolo baza kosala ba inscription mpo na année scolaire 2025-2026. Koasure education ya mwana nde garantie ya malonga moboti nyonso alengelaka. Yokelaka eloko oyo Institut technique de météorologie, aviation et télécommunication ITEMAT Ndolo na mokuse afongoli porte na bainscription oyo eza kosalema ofele, veut dire gratuite mpo na année scolaire 2025-2026. Ekaka ozwa deja formulaire na yo kitoko mpe okomisa mwana na yo kobanda na classe ya 7e ti na 6e des humanités. Bana nyonso oyo basilisi primaire, ITEMAT Ndolo eza kozela bino, moboti kozela te. Kuna ba section eza ebele, aviation civile, électricité générale, mécanique générale mpe électronique oyo bokozwa na kati 3 options mokoka lokola radiotransmission, commutation mpe électronique industrielle. Mwana ye moko kaka asala choix na ye. Formation nde affaire ya ITEMAT oyo esalaka ke soki mwana asilisi awa akoki komonte misala na ye moko kitoko to akoki deja kotravaille na baentreprise en tant que vrai technicien. Baprofesseur awa kale na ndenge ya nyama, welisa welisa, inscription eza ofele. Samedi 19 juillet 2025 à partir ya ngonga ya 7h. Premier test d'admission. Pe deuxième test ekosalema samedi 23 août 2025 kaka na ngonga ya 7h. Okanisi esili tintin, ITEMAT ekanisi bino. Bato oyo bolingaka kokubisa formation pratique na technique, osilisa na yo deja classe kala, kasi olingi orenforce pratique na yo kitoko, batieli bino centre de formation à courte durée na badomaine oyo: électricité automobile, installation des centres solaires. Oyekola ndenge nini bainstalaka bapanneau solaire. Ata oza na baprovince mosika, masolo awa eza ya kofungama kitoko, koyekola kitoko. Informatique, théorie na pratique nyonso ezali avec balabo na bango moko ekuba na pointe. Esili te, réseau et maintenance électronique, awa bokoyekola rebobinage, système embarqué, vidéosurveillance. Bacours ya anglais mpe eza kopesama. Ntango ya koyekola mpe okóma utile na société eleki nanu te. Bolekaka deja na babiro ya Itemat Ndolo oyo ezwami na kati ya Istandolo, avenue Aérodrome numéro 3930, quartier Ndolo, na commune ya Barumbu. Ah, Itemat Ndolo, mfumu ya formation technique. Na ngambo na bango, collège Prof Auka efungoli mpe baporte na yango mpona kosala bainscription mpona année 2025 2026. Bolekala na baextension na bango, eza bongo na Bumbu mpe na Makala. Mosungi ya baparent aye lisusu. Ndenge kaka amesana, makambo ya sika yango oyo ebandi mpo na année scolaire 2025 2026 mpo na collège Prof Auka, elongo na ye moko le promoteur John Auka Moma, le grand baoba oyo alingaka bana bino batanga kitoko. Aye lisusu na basurprise ebele, j'ai bien dit basurprise ebele. Bosimba, na cycle maternel de 3 à 5 ans, aye na makambo ebele, kasi misolo eza na yango moke. Toza mpe na primaire na collège Prof Auka, kobanda na première année ti na sixième année. À part wana, tozali mpe na éducation de base de 7e à 8e. Ya boye etikala kozala te kaka na collège Prof Auka. Baparent bayoki, balobi collège Prof Auka nde mosungi na bango. Na collège Prof Auka, enseignement eza vraiment ya qualité malgré minerval eza nango ya moke, prix ya niampule mpe ya gratana, kasi enseignement ekuba. Papa, mama, yoka kitoko, kobanga kitoko ya babatima oyo ekuba te. Nyonso to minerval ezali à la portée na bino nyonso, kasi mwana akoki kotanga na ndenge ya kitoko. Bainscription eza nango ya ofele, esi ebandaki deja, ezali kosalema chaque jour de 8h à 16h. Okotuna ngai, collège Prof Auka ezwami wapi? Yoka bien, kanga adresse oyo: collège Prof Auka ezwami na commune ya Bumbu, mingi mpenza na avenue Luyeye numéro 9A, na route Elengesa, penepene ya wenze ya likolo ya Makala. Mosusu mpe ezwami na avenue Nkolo numéro 36, penepene ya Le Destin to mpe na direction ya Sosi MM. Enseignement ezali vraiment ya qualité mpo baenseignant bazali très qualifié. John Auka Moma, le grand baoba, azali kosangisa expérience elongo na jeunesse. Kuna mpe baklasse ezali bien aéré, basalle de classe, bacondition kaka ndenge UNESCO azali kosepela. Kuna vraiment bacondition ya kitoko, kasi minerval ya moke, ndenge ye moko promoteur John Auka Moma, le grand baoba, alobi. Tosengi kaka na baboti boya na 40 000 mpona primaire, 45 000 mpona maternelle mpe 48 000 mpona 7 na 8. Wana ezali bacompte oyo tolingi kozala nango mposa na ebandeli ya année scolaire ti le 30 septembre, mpo permettre biso to faire fonctionner école. Bosimba mpe boyebake, wana ezali acompte, kasi bamontant misusu etikali. Baparent bobanga te, ekozala discuté na mois d'octobre, mingi mpenza na début na yango, entre comité de gestion ya collège Prof Auka elongo na baparent. Ekozala na yango eloko moke kaka ndenge amesana. Na collège Prof Auka, baélève basalaka bavisite guidée bisika ebele mpo na kofongola bamémoire na bango. Papa, mama, na misolo moke, mwana atangi kitoko mpe asilisi na mystique ya fourmi mpo azala utile na société. Bosimbake, banotable ya lobi ya RDC bakobima awa, balauréat babimaka awa. Collège Prof Auka, ye nde mosungi ya bana. Collège Prof Auka, ye nde champion. Ba inscription eza kokoba se kokoba na complexe scolaire Mama Pemba 1 na 2, école ya Fondation Laurent Mbungu. Kuna bokende koinscrire bana na bino nyonso ya commune ya Kisenso. Ozali moboti ya mwana, kasi ye nde beki na yo ya lobi. Ondimi ye kitoko mpo ezala boye. Yoka bien, mpo na éducation ya kitoko mpe ya qualité, koluka mosika te, ezali kaka pene na yo. Fondation Nero Mbungu yango nde ezali korépondre na souci ya baparent. Ndeko, mpo na année scolaire 2025-2026 oyo ezali kofongola baporte na mois de septembre, yoka, mpo na complexe scolaire Mama Pemba, école ya Fondation Nero Mbungu ekomi mibale. Ya liboso ezwami na avenue Bantandu numéro 44, quartier Bikanga, na commune ya Kisenso. Ya mibale, yoka, ya sika eye nyonso kaka mpo na bana batanga kitoko. Yoka bien, yango mpe ezali kofongola baporte na yango déjà na rentrée scolaire ya mois de septembre. Yango ezwami wapi? Avenue Mwanga numéro 11, na quartier de la Paix, toujours na commune ya Kisenso, frontière ya commune na Matete. Mpo na bainscription ya année scolaire 2025-2026, bokende na lombango mpo na kokomisa bana na bino. Kobanda lundi kino mokolo ya samedi, babiro ezali déjà ya kofungwama. Basection to baoption oyo ezali organisé: toza na maternelle de 3 à 5 ans, toza na primaire, mpe toza mpe na éducation de base de 7e à 8e. Toza mpe na latin, philo, sciences, pédagogie générale, commerciale et gestion, coupe couture, mécanique générale, électricité, construction mpe électronique. Mpo na oyo etali bapratique, baatelier mpe balaboratoire ekuba mpe ya qualité supérieure, toza na atelier ya mécanique, électricité, construction, commerciale et informatique, coupe couture mpe électronique. Nyonso wana côté pratique. Vanda kimia, baekole ebele bayaka awadi cadeau signé Fondation Nero Mbungu. Bongo mpo na oyo etali basalle de classe, bobanga te, bacondition ezali vraiment ya kitoko. Basalle ya minene, basalle bien aéré, bacondition hygiénique ekuba, babanc kitoko mpe baenseignant vraiment ya qualité. Balauréat babimaka awa. Complexe scolaire Mama Pemba ya Fondation Nero Mbungu, poto na RDC, poto na Kinshasa mpe poto na commune ya Kisenso, esika enseignement ya qualité ezali kopesama, ezalaka mosika te. Bana Kini mpe ya RDC, cadeau kitoko yango oyo mpo na bana na bino. Merci honorable Nero Mbungu Mwabanga Moyo mpo na cadeau kitoko opesi na bilenge oyo ezali vraiment bato ya ITB Kokolo. Bos'embarquer ebele mpo lobi banotable ya RDC bakobima awa. Ya boye omona wapi? Tomona te, kaka na Banga Moyo, epai ya Fondation Nero Mbungu, epai wapi elengi eye mpo na bana batanga kitoko mpe enseignement ya qualité. Kobanga monene ya babatima te, kobanga kitoko na yango te mpe enseignement ya qualité kobanga te, kasi minerval ezali à la portée ya moto nyonso, mpo Fondation Nero Mbungu aza na souci bana ya RDC batanga kitoko. Boya ebele, boya ebele, bokosepela, boza déjà ya kosepela. Potopota molonga mpona bana na bino eza kotika mpe mokolo kokomela yango epesaka santé ya kitoko. Protivap encore et toujours. Oyo mama bituna tuna ayebaka te ti lelo apesa mwana ye bire. Bebe na santé kitoko boye, olesaka ye nini? Aliaka Protiva. Soka bamama nyonso batimbe ya Protivap, potopoto kitoko mpo na babebe pro. Mwana na ngai, depuis abanda kolia ti akoli boye, aliaka kaka Protivap. Protivap, protéine, vitamine, énergie. Aza mayele na classe, abelaka-belaka te mpe alembaka-lembaka te. Bamama, félicitation na bokoneli bana. Protivap, facile à digérer et nourrissant, eza na protéine, vitamine et énergie. Hey, bebe na yo kitoko, nini oyesaka ye? Baya bayingaka ngo santé kitoko, nzoto makasi matemi diswa. Mama lekisa mwana suka na mbimbi oyo suka mbimbi. Protivap pro bebebe pro. Produit par Chris SARL. Toza na communiqué ya avis de recherche, bolanda lecture na yango. Famille Lokombo Biloko, colonel Kabanga mpe lieutenant colonel Kalese Chombo. Bazali koyebisa na bandeko, baninga mpe bayebani ke depuis mokolo ya lundi 11 aout 2025, mwana na bango ya 11 ans na kombo ya Mbwa ya Rose ye abungaki. Kasi ye ayebi koloba malamu te. Na ntina wana basengi na moto nyonso oyo akomona ye a deposer ye na bureau ya la police oyo ezwami penepene to mpe lisusu ba deposer ye na ba adresses oyo. Avenue Boleko numero 12, quartier Matonge na commune ya Kalamu, avenue Kabongo numero 10 na camp Kokolo na camp des officiers to mpe na Lemba Foire, avenue Lubudi numero 70. Boye to mpe bakoki lisusu kobenga na numero ya Info Lingala, journal ya peuple mpo na peuple, oyo ezali affiche na ecran na bino. Boye libota batalisi ke lifuti to recompense ezali reserve na moto nyonso oyo akomona mwana na bango ya 11 ans na kombo ya Mbwa ya Rose. Bozalaki ebele mpo na kolanda info lingala ya journal mpe mpo na peuple. Nazalaki na esengo ya kopresente ya bino yango. Soki bosepelaki, bosa merci na Igor Ntingi Matomina azalaki na nsima ya kamera. Concours redactionnel ya Nadine Asona Muyala. Héritier Mapindemi a supervisaki journal au montage esengaki epai ya Francis Kanza Lokoka mpe Christian Kengebeni. Ngai na bino topesani rendez-vous mokolo ezali koya. Au revoir.